Je vous salue tous au nom de Jésus-Christ bana Nzambe. Miyamoto LTD Sister na Sisika ba présente vraiment Valentine Love le 13 février oyo 2015 de 20h à 3h ya tongo. Tobengi bino nyonso tu boya mokolo wana. Droit d'entrée. Bon eza 10 panda pamba droit d'entrée. Balobi vraiment to solde prix 10 livres ya pamba. Et puis kolia eza ya ofele, lia ndenge olingi. Ekozala bongo na 117 Bruce Grove N17 6UR. Toza mosika te na McDo oyo ya Aero Tottenham. Boya ebele tosangana na bino jour wana. Mema papa, mema mama, mema boyfriend, mema girlfriend. Toya tosangana dans les Jésus, tolia tomela tosepela. New order in love. Valentine time, masolo ya boye ezala te na communauté. 10 livres ya pamba, kolia kosepela, kolia koswa balala e Kinshasa. Tolingi bino ya mingi. Jour wana ba surprise eza ebele. Tokozala bongo na Smoky 9278, tokozala bongo na Willy Lelo Blessing. Et puis tokosepela lounge ya Smoky ekobima album Lingala Hip Hop. Lounge nango ekozala bongo le 13 février 2015 na Bruce Grove 117 Tottenham N17 6UR. Mama e bolingo na yo onyokwamaka nango moto mosusu abokela yango mai te. Keba po jour wana tokolia kosepela koleka ntango ya Jérusalem. Bandeko oyo likama te kwei na kati ya Tottenham. Saint Valentin, Valentin Love, balobi peuple eleli mingi, bake na bino likolo. Kasi SMK Promotion na LCCK Miyamoto bazongisi bino na motema ya pepele. Ten pandi ya pamba, mbongo oyo tosombelaka ba chingom. Aïe, bonzambe elengi. Le toboy exploitation de l'homme par l'homme. Donc veut dire jour wana ba mama boya bosepelisa ba papa, balobi kolia eza ya ofele. 13 février oyo eza ya koyinda. Valentine Love, système ya broka boma, bolingo na yo nyokwami nango kolinga te moto mosusu abwakela yango mai. Aïe, tosepeli na bino elongo, balobi bongo mokolo wana mema bolingo na yo kosepela na ye elongo, kolinga te moto mosusu amata likolo ya paradis ya bolingo na yo. Ezala te na communauté peuple eleli ya mingi, prix moko charitable 10 pandi ya pamba ekopermettre moto nyonso to aya sepela amela na biso po bolingo ezalaka nango déjà. Kasi jour wana le 13 eza kaka po tosepelisa ba mama, tosepelisa ba papa. Communauté eza kolela, peuple eleli ke bake na bino likolo makasi. Kasi yango wana Miyamoto alobi ete tokitisa mitema na bino tu na se na 10 pandi ya pamba. 10 pandi ya pamba, prix moko charitable. Numéro ya contact ya téléphone yango wana ekoleka likolo, benga biso mpona osomba ticket na yo déjà. Délivre kokota kolia ya ofele, a, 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 quel solde. Eleki kutu koleka offrande, eleki kutu koleka dime. Aïe ba papa e tosepela elongo, tosepela elongo na ba mama. Makambo boye ekotikala kaka kozalaka lisusu te. Yango wana mema un dixième na yo, un système à dixième te, système à dixième ten panda pamba. Soki okoti te, okorate bilengi oyo nano omona te, okorate bilengi oyo nano tomona te. Yango wana tobengi bino nyonso tu na bolenge moko boya tosepela elongo jour ya Saint Valentin. New order in love, balobi bolingo na yo fo kotisa yango mibeko ya sika. Keba 12e commandement pe ezalaki na kati ya mibeko moko ya bolingo e. 12e commandement pe ezalaka na kati ya moko ya bolingo e. Yango wana tomemeli bino New Order in Love 2015. Kolia ya ofele, bokolela lisusu te po esi tokitisi mitema na bino. Yango wana bozwa bosepela ye, bonzambe elengi ye. Biso nyonso tu tokutana na Valentine Love. Babuki na masa misusu baza na VIP. Zaba masa na yo tokota.